Ezali ata na mopepe te. Nakangi miso, namoni liwa ye. Ezali kobenga bengaka ngai likolo na mai ya ebale Chancelvie. Ezali se eloko mokwe. Wenge ya nani? Babeta babeta guitare, baya toyemba yemba na bango, toyeba soki nani. Moto ya bango bulo eza te. Oh, ba orchestre wana nyonso ese daya nango koyemba eza nde na tono blagi kutu te. Mais wana Dans maison mère BCBG, koyemba misa te, koyemba eza nde. Te, nalobi BCBG te. Namoni BCBG eza na ba grand. Bon, plus que maison mère. Alors BCBG eleki maison mère selon yo? Te, nalobi te ke eleki maison mère. Bato tu balongwaki, moto azala Biso bazala na bachanteur. Bachanteur toyebi bango te. Ouais, neti mpe ngai mpe Arnold Basele bapesa makambo te bango. Neti ngai nayebi na ngai ye te. Ah, ok. Donc, namoni dès que ye vraiment awa, nalingaki toswa mambo ya Oasis. Bien sûr, mais là, moi, question taka bon, taka bassiste. Question eza bien, question eza bien, mais nalingaki mingi Oasis. Omoni place Shada David Mokendele azali, aoza ndako ya mingi mingi mama nzembo, oyo mama nzembo tokotanga bango ya rien, tokotanga bango oyo babamasa bakoleka boulot. Donc babetaka bien, nalela bango te, mais mingi lelo tozali Bango nani akokonsole? Tuna Meje Kanuse ndenge azangaki MC Panda kaka mpona voyage. Marie France Eshu azangaka bea ye kaka mpona voyage. Tuna Jano Kano ndenge azangaki sa batini kaka. Bonjour chers internautes, bienvenue dans Allo Star, votre émission préférée, une émission socio-culturelle présentée par votre humble serviteur Pedro Man, la bouche autorisée de la presse, autrement appelé l'enseignant de tous les chroniqueurs Ayobo et Mokili na yo. Un grand merci à mon boss et papa Bruno Montonanjambe, pourquoi pas à ma patronne, maman Christa Pelé, la patronne, balobi maman asangisaka bana. Un grand merci à mon cordo Hassan Mbo, Major international. Un grand merci à mon réalisateur hein, Grady Immanien, balobi ke na ono okende nango boule esengaka bongo. Et pourquoi pas mon cameraman Christian Malo, apesi biso makambo lelo na plateau ya ya Isongo, balobi cameraman ya Bazuwa puis le métis noir. Et pourquoi pas na ba partenaire ya émission Allo Star, et pourquoi pas na Presse Monde na Luanda, na Orga Tiga garçon mondialiste, na Butida Pausa Pavodi Lendo, mwasi Nzambe de moi, charge à Luanda. Et pourquoi pas na Deborah Mamboulou, balobi la perle noire, la perle noire, balobi charge à Luanda, bafille to Luanda, Deborah Mamboulou. Et merci na Pedro Masevilla Poto na Poto Mondoi, Pedro Masevilla le boss. Et pourquoi pas na Valence Rapalais et de poulet. Et merci na Bijou Mombanza de moi. Merci na Orga Tiga garçon mondialiste, le grand jour, balobi ya Magali Bokungu dollar eloko pamba. Et pourquoi pas na Yannick contrôle mon pote. Et sur ce plateau, je reçois pour vous le groupe Wenge Tonya Tonya, balobi groupe Wenge Tonya Tonya pesa makambo oyebi da histoire ya papa Adolphe, président Adolphe Dominguez, tozala ba poulain na ye, basoda bazopesa makambo na plateau Allo Star. Atolingaka vérité, tokopeta baparcours na bango, tokosolola. Et puis chose grave, président apesa bamusicien na ye nzembo. Yebi ke l'inspiration ebetama, apesaka bashera bayemba, mais lelo apesa bamusicien na orchestre na ye moko nzembo oyo tomoni na Wenge na Tona Tona esalama te. Mon cameraman Christian Malou, fungola vraiment ba invité bamona lokola nde makambo ezali. Bonjour bon chef. Non, non, chef yo wana, chef Codé, mais nga oyo Amérique au basse quoi. Bassiste titulaire ya Wenge Tonya Tonya, kolo Oasis quoi. Nzembo ezobeta mikolo trop na radio, donc na ba téléchargement sur YouTube déjà, Oasis oyo ozomona wana, télécharge Oasis, ma chanson esika nayembi number one, David Shada, David Mokeni Mokonzi eza na États-Unis quoi. Oka tokokoma tokosolola yango kote na nga mpo naza na moko susi ya basoldat ya mouvement. Bonjour, ye aza chef. Bonjour chef. Ouais, moi c'est Deco Distance, je suis chanteur, chef de groupe. Donc, on a nzembo na ngai ya Ison Gare Centrale. Donc, on télécharge yango poto partout. Donc, voilà, disque na biso oyo eza na marché, bato nyonso babi monde entier, pièce contre pièce. Yango mpenza donc esali na impact ya kosakana te, monde entier. Yango makambo na oloba, bato nyonso bapoto mpenza, donc bana poto mpenza ya solo bayebi yango. Merci. Tokokoma tokolobela yango. Pour vous rappeler, toza na kati ya mabele ya le boss ya Ison gare centrale, babi le boss, le patron Bakabandola, asalaka calcul, bakabaka sans calcul. Pourquoi pas na bapoulain tout ya Wenge Tona Tona, bambote esika bozali. Alors nazongi kote oyo, combien de temps déjà na Wenge Tona Tona? Amérique Obasi là, donc 12 ans. 12 ans déjà, durée. Eh oui, naomi ebimi na vie. Nakobimba 12. Sikoyo avant osala 12 wana obanda wapi wapi yemba te? Ah, nauti baplace ebele, nali koloba baplace nauti te. Ata mwa 2 to mwa misato esala bien. Merci. Bakomprendre sikoyo outi sikoyo. Ah, merci, merci. Naleka mpe na la Casa do Canto, Ah, ouais. eh, pas mauvais Baye Locanto que je salue. Eh, naleka na orchestre epesaka formation Eden Musique, orchestre Lingwala, donc orchestre moko epesaka formation mpona koma oyo. Na chita chita chita, baplace eza ebele, parcours eza mwa molai. Nde lelo mpena pa ye moko Olivier Adolphe Dominguez que je salue, parce que ye nde moto asali lelo omoni plateau ti. Eh, oyambi biso na compte ya vie wana. Eh, Adolphe Dominguez oyo nabongisa mwa moke mona ebandela émission lobaki omoni ba otangi ba vague ebele ya to to siko biso toza na vague oyo ke biso nde tosali banzembo, mais bavague oyo eleki ezali minaki vie asali nzembo apesi intel yemba intel yemba. Biso mpena ke non via bino bosala bachant, donc Amerigo mpena Amerigo basi akomi mpena Oasis. Walikama nzembo tokokoma mpe on eza actualité lelo. Na temps osali na mouvement biso osali ezalaka nini? Mbongo ya fin du mois to président flataka bino, atiaka bacompte bancaire, bacompte bino privé, mpo kotala ntango osali awa nde toyokaka bafani balobaka ke président depuis abima na carrière nasala succès vraiment te comme il faut, nde bamaison mesala babcbg. Sikoyo nini esala bokangama na ye, bolongwaka te, bobujaka te? Confiance na flataka bino na nini? Bon, soki koflatter na ba rien, mais eza kaka vie moko asolaka bien na bapeti na ye. Épreuve ane omoni biso ti omoni biso nde Chic, très chic. Ah, mais talaka. Ah, mais oui, donc mon patron Adolphe Dominguez kiwumela vie, tozalaka bien, donc na Wenge tozalaka bien, tobetaka bandule, tovoyageaka, donc Ça va mpe bima chaque fin du mois? Mais taka toza pembeni na les grands sapeurs Adolphe Dominguez. Po toka musique ya salaire ezalaka te. Ah, loba bango. Bamelaka bato la. Ah, loba bango nde bafutaka te, mais biso ofutamaka ti. Orchestre esa succès makasi, bafuta bango to bo asko président yango azala nde atiki ne bino. Chef pesaka, chef ayebisa. Na chef, chef asipiki biso makambo bien mpo leko oza na makambo wana. Chef, question na nga eza boye: bamaison me babesi deja, bamouvement minene toyokaka basango so chanteur alongwe na kati, bondimaka kaka, mais akolonge libandaki, bafutaka biso te. So président emo azala na actualité, azalaka ata futaka bino ndenge nini? Emo na marché azala tomona 5 ans, 3 ans, babimisa eloko te, boliaka ndenge nini? Rectifier un peu, eza boye, moni Adolphe Dominguez eza vieux oyo aza mobutu, azalaka na assistaka bato fort par son propre moyen. Okofanda mpena boye, biso tolobi on nous paye par mois, okoloba mosuki tofula vie, tozalaka bien. Donc des fois omonana bamois pene banani, un mois, 2 mois, trois, wana palin papapa. Et puis bato nyonso tu te, bato tozalaka na ye, badoyen lowa babiso, bameko basi mingi na l'échec ya batourner, bato nyonso oyo bazalaka mpena kino oke voyage, okimi, tozongi te, okotika lelo, tokozala ebele mpena te, po eza te keno 40 personnes nyonso baza na carnet de paye, bayaka bazwi balare. Bapeti batete oyo oyebi ke te azali baraison afona futa bango salaire na bango. Akozala asali bata na ye mpo aza businessman, aza na lare na ye, abengi bino na palais mwa mibale, mwa un mois koleka, deux mois, troisième mois, omonaka pa ndeni oyo. Kobetaka. Je vous rappelle que toza na molobeli na ye, la bouche autorisée ya mouvement ya Wenge Tuna Tuna, toza nekisa maluzwelanga na question otuna ye. Bonjour ndeko. Vraiment, bonjour, bonjour à vous, bonjour, bonjour. On s'est présenté. Jérémy Chimouna, donc pour ceux qui ne me connaissent pas, mais neti babo yanga bayebi pas, donc vraiment Jérémy Chimouna. Lelo, grâce l'album oyo eza te album wana, donc eye na vague moko boye, donc na kati ya musique. Oyo eza président azalaka deya na na plus rien à prouver. Donc si vous me dites aujourd'hui que le nom de Adolphe Dominguez, ça ne vous dit rien, donc je vous dirais par exemple peut-être, je sais pas, vous êtes un homme mort, parce que et donc avec lui vraiment on peut plus parler mbeto tchandeti. Otala caméra, faire comprendre bafan tout ya Wenge Tuna Tuna, ntango osali na mouvement otaki molobeli, est ce que oliaka mpe bien to eza kaka ke bawenge wana bababesi déjà espace ozwa eza te, yango ovanda okanga mwa toujours fidélité? Non, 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 non. Si tu reconnais le valeur que tu es en toi, donc ça vaut pas la peine olobaki espace ezala te. J'ai une tête bien faite, je me sens à l'aise près de Adolphe Dominguez, la considération dans mon boulot. Vous voyez la particularité de leader au monde, hein? Tala eza nzaka te ozomona ye leader respect na ki leader toboyi te mais eza ke pour ke ozwa te espace ovanda boye pour ke omeka kosola ne na makambo eza intérêt ya makambo ya orchestre na ye to na makambo nini, ozwa te espace wana te. Ye ezalaka na baintermédiaire parce que neti nga Jérémi Shimona, donc pembeni ya Mongo Baba que je salue, papa na Stéphane Adon Loi Katara, bambote ebele vraiment bisika kolandaka. Donc naza vraiment bien. Ouais, ça vraiment bien, merci. Tozoni oyo toza wana na plateau toujours. Nazoni koto na bassiste na biso oyo to actualité moko bapesi ye mpe nzembo apambe batie banzembo, asine nzembo ya président abengaki oyo yaka sine titre. Esalaki yo ndenge otikala osalama te na mouvement, akomaka nzembo, apesi bagrand bayebi, bapesi sikoyo bino bapulane mo boyebi. Esalaki yo ndenge? En tout cas, avant na répondre na question, na opesa nanu mon merci Edi Timba Vuya ya Mati Dembana Ngimbi. Merci nakoti na western, nazwaki merci vraiment. Nzambe apambolo, donc ezonga ebele. Edi Timba Vuya ya Matilde Mbana Ngimbi Ndoini, merci. Donc ntango vi abenga biso Amerigo, ntango nga avi abenga otukidi bava na pale abe Amerigo, pièce contre pièce, album atour ofutisa titre. Mais oui, Amerigo boumeli na ngai te yango. Adolphe Dominguez, mon patron, merci. Et puis navandi na mikongole avibiatina tia nzembo. Et puis so nazo remercier Adolphe Dominguez, nakokosa te remercier moto il faut na remercier. Donc na présence na ye, et puis nayebi kaka kokamwa mon chef oyo mona avandi wana, mon chef Deko Diskins. Très intéressant. Mais oui, c'est lui. So leye nayemba Chadar David Mokeni Mokonzi, aza moto onga nayebi te, c'est grâce à lui. Et puis nahésitaki te. Amérique faut yemba moto, faut yemba ye, bon, nayemba ye. Et puis lelo Oasis quoi, ezosala mambo ezosala wana. Donc esalanga plaisir naumi na orchestre, bapesi titre, et puis titre ezopesa makambo, makambo vraiment ezala. Surtout le titre nzembo Oasis. Oasis, ouais, Oasis na kati. Na kati Oasis siko ozolobela nini? Opesi message nini? Bapesi oyo nzembo po nzembo ofela na message. Beta musique ya message to mama tokosa toyeba musique ya message toyotangi plein otie nzembo, est ce que ezala mpe na message? En tout cas, na se référé kaka na vie, ezongaka vie bamona bairene. Donc Oasis ezolobela mambo, ezolobela deux versions: elobeli basi, elobi mbali. Omoni nzembo ebandi saleté, ekomi fulu fulu, ekomi fime fime, boti mbongo. De wana azobela vie ya biso mibali. Moka mobali ndenge abandaka, c'est grâce. Omoni lelo okoma danger boye, yo mpe kote nini obandelaki? Mais oui, donc mibali, donc ndenge sa basi eza mobali te, aza ni saleté, akomi fulu, lobi fulu ekobota mbuma kaka na nzembo. Nakoyebisa so mibali, attention, onégligaka mwasi te. Est ce que l'homme de valeur, mobali ya valeur, aza mobali oyebi korespecte mwasi? Mobali so oyebi korespecte mwasi na yo, olatisa mwasi oyo danger ye wana nde. Donc omonake omwa mpe valeur na ezongela nani? Mobali. Donc Oasis econseille basi, econseille mpe mibali. Yango so mwa place nayebi mpena ke non, moto bolingo yo pelisi na motema pasika. Donc moto bolingo mingi na babolingo, biso nde mibali topelisaka bamoto naso oyebi. Alors siko ntango yo opesa moto, po moto ya bolingo sape kopelaka te, so na obomango yo kaka. Alors siko koluka te moto epela. Donc oyebaki avant moto ezopela, ezo olingaki ezobomaki. So oza na mwasi na bien passé, yeso mwasi no aza bien, valeur ezonga pa nani? Pa mobali, pa na yo moko jour. Donc moi, histoire wana Oasis esikoyo valeur wana Chardin David Mokeni Mokonzi, prêtre 001, il na en États-Unis quoi. Tokozwa bino, tokokenda bino. Donc badon moko ezali ya kala mingi te, toyoki etika. Mais oui, tokozala na bino, toyoki etika badon moko kala mingi te na orphelinat. Grâce à moto aza ni awa te, makotinda bino koye. Toza na ba Rachel Kabibi Mukendi, toza na bachief nanga Diego Diskens. Et puis nayebi ka Adolphe Dominguez azanga te, po toyoki etika mpe na badon na porte ya Charlotte David Mukendi. Aza mpe na fondation na ye, fondation Charlotte David kami te. Baaction minene minene ezali na porte ya Charlotte. Yango nde Nzambe alingaka. Mais oui, et puis, mais oui, et puis Chardin nazoyebisa yo, aza moto apambolama mpona Oasis. Nayemba Chardin Mokende, moto ya mbongo, bato mpe naboka na kati. Et puis kobosana te ya Wili Kinyangi, motema mama Nicole. Donc vieux, merci ya Wili, mama Nicole, merci. Nayebi ki kala mingi te nde bobaki esalama wana bino. Ouais, merci. Kala mingi te nde balobaki esalama. Soki na otuna yo, oyembeli Chardin, okomisi na yembeli le boss patron, ozwi nini comme bénéfice? Sikoyo bakestion toninga sikoyo ya Wili, moto na ya Wili Kinyangi na mani balingaka question parce que bango bamiko so batutu ngo te nde baotumbola bango. Tosala émission, bokoya deuxième émission. Action bomoi oyo eza action ya Shadrack te. Eza siko action pena ya ye moko ya Willy Kinenge motema maman Nicole sans oublier mon vieux propre Kadi Kadima moto pamba motema mama Tatiana. Tovanda tokosala pena émission eloko yango na nsima toyonso eloko yango nini jeep pena monene. Donc bato na biso bakombo wana. Balaki yo kaka. Mais oui, eza déjà kala te donc pesanga kaka un mois. Et grâce à Willy Kinenge ya Nicole Kadi Kadima moto pamba ya mama Tatiana tokozala tokoa liboso jeep nanga na nsima. Ouais, toyoki topesa mpe un mois mpo alo star tolingaka bapreuve ama loba etika nolobi boye tokoya tokozwa mpe kaka. Mais oui. Nazongi na chef. Chef, tomoni basiste te nzembo oyo betaki chanteur nayebi ke bosigne nzembo signe titre album. Ouais, ya iso gare centrale, awa toza na gare centrale. Danger prêtre. Wana nzembo na nga Sirocco, titre nango yango wana, ya iso gare centrale. Voilà quoi, bapesi biso na expliquaki parce que biso nde bapesi biso totya banzembo. Liboso ezalaki nsima na guitare, nsima na guitare. Ouais, tosala mwa live esala bien. Mwa live ezalaka bien tolingaka bapreuve quoi. John Alunga eh? Natikeli yo mokili elinga nakei ye sakana ikenge lokola oza na mposa ya vi osakana kasi eloko moko nakosenga eli obatelaka nzoto nzoto eza moko babombaka te chancel basalisaka te na bamenisie oyo osalisa eli kenge roki ye dekatrana na lutula bongo santiago ye Salite ya soso jamais ekoki kozokisa moto, kasi mbuta ya bolingo ikenge ezokisaka mpe esuwaka. Yeba ozali mwana moto, kinelanga pasi John Alunga e ya Ison e Chancel yoyoyo. Ah, talanga. Ouais, merci. Toyoki inspiration donc donc titre ba signa mpe na kati ya mouvement mpe na toni epesa mpe makambo nzembo epesa mpe image ya mouvement. Donc soki tobeti yango mpo ezalisa ke toza bamusicien ya Wenge Tonya te. Voilà quoi. Eza est vraiment référence ya mouvement, faut ebetama quand même. Oyo akomaki esi Lacoste yemba yango mpe biso tobetaka yango na baconcert, c'est moi qui interprète ça. Donc voilà, eza bathème oyo ezalaka na mouvement mpona bamona bairere mpona bavoyage. Donc bao bayaka concert batonatona basili kovaka kaka oyaka te betala moko so oyemba yango ezala mwa patex wana vendredi wana oye lisusu, vendredi wana oye lisusu. Donc voilà, botélécharge banzembo Oasis. So toye awa lelo eza makambo ya Oasis nano ye mpena moto aevite bino oyo nga nde nayemba yemba Oasis et puis eza promotion ya bar na biso. Donc voilà quoi, moni ke botélécharge Oasis, botélécharge ya Ison Gare Centrale. Toza na baEric Mandala, toza na bamaike Mwanangele, toza na bamado Diva, toza na banzembo banzembo vieli banzembo vieli mo baroi Manitou, bapièce contre pièce qui totobima sikoyo dega. Voilà quoi. Ouais, merci. Sikoyo toyoka mpe Oasis ata mo extrait te na na live esala mwa bien. Oza nzembo de ekoti studio. Osala yango, osala yango bien. Shadrach, David, Mukendi, Shadrach, atonda elengi ye. Nazowa epa na yo fetie, nazokufa epa na yo baplaisir, basentiment, basentiment. Mobali akozonga ndako na solo ya masanga ekoma na ntongo apesi nga explication zando nini basomba bile na explication na bambili pika o posta bokoto natengami kotiemato natengami nalimwe o o bibi mbala e. Yeah, merci, merci. Ozoka mpena kena mobali oyo eza ve na mofufi mofude pe ya son âme na mobali akozonga ndako na solo masanga ekona na ntongo mosenga badamage banini. Donc explication na explication yango omona binzembo ezoloba banzembo tosali. Donc baya ison banzembo ezoloba ezoloba ezopesa mpena liteya eza na mesanité te. Voilà. Ouais, merci. Akuda na bongo tona tona insanité a raté. Ah président beta musique ya message toujours éducation mais nzembe mala message moi to to raté photo la clair. Nazongi na bassiste na biso bapesaka makambo na mouvement na wenge. Bami ba collègue no oyo baza ba mouvement mosusu ba bassiste babeta bapesaka makambo. Taka 5 basalaka bolongo basalaka bolongo na hotel na to niveau batravaillanga donc bapesaka ba niveau nga mpena kolisa bango 5 bassiste oyo bapesaka makambo oyo batisaka charlin na Congo. Carlos Kalamba ya Jenny le bancaire plutôt Bernard Boulakai ozo mituna oyo ai bon autant je namoni nde toye vraiment awa nalingi toswa mamba Oasis. Bien sûr, mais là, moi, question, question eza bien, question eza bien, mais nalingi mingi Oasis. Omoni place Shada David Mokendele azali, aoza ndako ya mingi mingi mamanzeni oyo bila mamanzeni tokotanga bango ya rien, tokotanga bango oyo babamasa bacollègue ya boulot, donc babetaka bien, nalela bango te, mais mingi lelo tozala mingi Oasis ebi ke champ fo promotion yango na kosala taka biso toye awa mpona Oasis. Citer le nom pour moi vraiment yango te eto citer biso bakombo ya bachardin de Mukindi, bacarlos Kalamba, babernard Bulaka, baediti Bavuya, bamatilde Mbandi, c'est ça. Mais émission mosusu tokosite bakombo tolobela na Oasis. Soki osali mpe 12 ava président na bapeti oyo baye nsima noko botanga bato ya génération, bapeti baye nsima ya orchestre ozobeta beto ya génération oyo tanka ata basiste moko na motema ofungama mongi basiste moko petit azopesa makambo na mouvement ezali. Esala mwa bien. Bon, na otanga kaka babi, babi wana na motu nanga babi abeta pa président te nze kule yayo yango wana, donc babi basi wana mpena masa nanga kua abeta pa président te na lele fort ye wana. Tanka master. Mais oui, mais non, non, omoni quand moi te tozali donc mimi nalingi tolobela mamba champ eyebi kaka Oasis vraiment, donc nana posa Oasis nzembo eya makambo. Eza makambo sikoyo nzembo répondre na question nzembo nde ebimi na terrain bongo eza soki epesa makambo. Kota kaka na YouTube, obeti kaka Adolphe Dominguez officiel, tala kaka. Et puis vi asali nini? Adolphe amayele makasi, mon leader, mon patron, aboyi kaka baaudio, aboyi kaka baaudio kaka, mais tala kaka baaudio mambo esala po kala mingi te clip ezosopa. Non, c'est baquestion tunango chef ayebisa, chef yebisa ye. Biso tosali tya baclip, tosali baclip, eza bastratégie orchestre ezalaka biso to baproblème baclip na bino déjà nazala ya maître ye obimisi no pièce contre pièce, abimisi no pièce contre pièce, après sikoyo obimisa obimisa sikoyo banzembo ba Oasis bayai songa central. Baclip esala meza na coffret. Tout esesila déjà, eza organisation. Donc baclip esalami ya nani, clip ya clip ya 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 nzembo mosusu. Nzela mai. Kasi kasereka poison yango toyoki esango na Dubai, toyoti Dubai, toye bwaki sikoyo osenga Amerigo abeta no mingimingi nde guitare. Babi afro live kofi toyoka live. Mingimingi nde omoni kolobaloba. Basiste sala bulono opesa makambo awa po otanga baninga pesa makambo na plateau. Bolingo ebele eza na mawa e ya ngai na ya iso car centrale kokanisa te vi ebosana yo ya ye. Oh, naza na mawa ye mawa yo moto obimisaki ngai, eske nakomona yo lisusu wapi ye? Ai ai, yo moto osekisaka ngai depuis otunaki elongi me na miso na yo namonaki ye. Bolingo ezali mopaya John aluka ye. Une très belle chanson. Oh. Yeah, eh, eyima ye bolingo ezali ata na mopepe te, nakangi miso namoni liwa ye ezali kobenga bengaka ngai likolo na mai ya ebale Chancelvie ezali se eloko mokwe. Mokolo kolinga kimia nde makelele ekozala ya iso Gare centrale. Ouais, merci infiniment, merci. Toi, il est live. Ah, bah, près de la bapesi makambo. Wana eza koyemba na bapentatonique, eza blague te. Chef na senti boyo eza. Mais tolobaka pamba te, tozala na mouvement oyo bachanteur mpena baza. Soki bakola bino bachanteur babeta na bamouvement mosusu, bamaison mare, ba BCBG, baquartier latin, bana basala mosala kitoko, baninga bachanteur oyo atangi te, otanga ata bachanteur boyo, otanga babasiste, otangisa ata mwa biosepesa. Problème eza wana, problème ezalaka wana, soki bango mpe baondima na bango bato neti toniatona bantelaka bango kaka. Bantelaka to bino bosala fort te koleka te osala. Problème eza nini? Tomona nini? Tomona Innocent alobaki na aleki bato na bavie, atanga na komba Adolphe Dominguez. Biso to neti ye Innocent aza petit oyo azobima, les gens, bato baosepela, même nga moko mpe na ye. Mais non, basimbi na président Adolphe Dominguez, aza même na génération na ye, tasimbi mpe na ye. Yokana ye, yoka lisolo Fally, président Fally que je salue, président bamista na nga, banani, tango fort, babi bachef ya télé. Donc abeti lisolo: dans la vie, on n'oublie jamais là où on vient. Abeti lisolo, abi tant tolaka na Bandal na batalaka, tant ezalaki ndenge boyobeta musique, ozwi na sachet, bokota bamudungu, okotia, ozwi mokoto, ozwi, okotia, ozwi baplan. Mais ntango oleka na sachet, banzele baomona bino, babi: "Ah, lelo concert kozala ti." Omoni bango na bachasse bongo, lelo ndule kozala, do bangomi baolela bango bongo, oza comprendre. Mais sikoyo ntango ye alobi noso areplike aki mokola na kolakisa ngo tout le monde, namoni yango, namoni. Wana okisango tomoni. Nga mo namoni yango na image te, namoni yango na bainternet. En tout cas, j'ai pas apprécié, apprécié yango ata moke te. Il faut respecter les deux, ata yo na basuccès ndenge, il faut respecter. Si c'est mpe sila nango, œuvre etikala mama niveau ya mama niveau. So oyo oza na ba 1 million de vues, bato bana bango na ba 10 000 vues, mais soko aza vie ya bana ndu ya vaya, orespecte. Mais likambo bavie oto mpo nde yango nde bavie nde musique, musique eya vie te. Bon, eza nango, soki oza na lupemba, oleki bavie na temps wana, saison wana, mais respecter, faut respecter les gars qui ont vécu. Ezalaka bongo, mokili etambolaka ndenge wana. Mais toboyi te bavie, bien sûr. Sikoyo époque baprésident JB bapesa makambo bango na son baoni 4x4, bazalaka na baprésident Dolphe sanga, bavie ezala te, mais bapesaka makambo. Soki akitanga bavie, bavie basala combien de vie? C'est ça le problème, po bawana bavie wana, omoni na kosela biso wana, bapetit soufi wana, bapetit Werrason, oza na bapetit Blaise Bula, oza na bamusicien tout oyo babeta na Wenge, bafo na bango ozala na Bapetit Masela bazali na bapetit Masela. Donc tonya tonya nde Wenge. Amérique, obeta na odadi, beta na odadi oyo kapetaki, tozalaka wana. Toza, toza ensemble. Pourquoi pas? Merci infiniment le boss, balobi ya pichu du foin na le boss mignon noble, pourquoi pas na Olympia Ken de Shop, le vrai contremaître. Toza wana ensemble, topesaka makambo. L'ingénieur Félix, le nécessaire. Abonnez-vous massivement na Réussite TV, ane makambo na balive kitoko. Abonnez-vous massivement na Réussite TV, on est ensemble. Chef, pesa na baso ya nteke tokama live esala bien quoi. Nadelembisa nanu singa, ngai mpe nalembisa yanga motema. Zonga mwana mboka, yaya na trace. Pasi nakomono ekei na mopepe, bwale bwale nanga. Chantal David Mukendi, nake kolela jipe ya nzuluni kabamba katamba e pasi ya kolela moto, mbeto ekomi monene. Tata Mobice, yokanga ye. Biloko esala Wenge yango. Lisapange onge, bandeko boyoka lisapo ya Wenge Muzika. Ezalaki mokolo moko e na Dibamboma, Didier Masela, Werrason, JB Mpiana, Alain Makaba, basangani basali Wenge Muzika, mouvement ebimi. Ada Domingezi, Selebula, baye tokolisa mouvement. Bwale na motema nanga, soki bako BCBG lelo Pentagone ba ange adorable toujours likolo e la ngulu e lisa bonge nasi yo moko oyoki sikoyo toza sikoyo bachanteur ya modele toza sikoyo yele na orchestre yele ya ntango tokobimisa sikoyo diske sikoyo ocomprendre ntango baya bakomprendre kobima banzembo na oyo tocomprendre na toujours depuis disques naza chef de chant de guerre, chef de chef d'orchestre, chef de chant de tous les chanteurs na kati ya mouvement. Donc tokobunda bien, donc tout le monde ba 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 ba, ba télécharger banzembo na biso tout ça. Donc neti émission na oyo eza na impact osaka. Ouais, Allo Star, impact danger. Allo Star, toyoki bino na sango à partir des États-Unis d'Amérique, Shadrack David Mukeni, Thierry Mufila, Badoris Ebombo, Basuzi Kongolo Mibeko, Basera Kilo, babi te mpo okende sala Basara Mukendi. Boluka chaîne wana. Oza comprendre yango, omoni lelo toza na yo. Donc voilà quoi, donc esali biso bien. Namoni oza boga cameraman na biso, oza boga makambo etambola oyo tika biso tango s'exprimer, c'est ça. Oza na baquestion moko très pertinente te, otala bobino bolobi ndenge te na question kitoko, polémique eza te, c'est biso plaisir. Ouais, merci. En tant que chef en mouvement, en tant que chanteur, soldat et président, Adolphe Dominguez. Ambiance mona ezalaka na Wenge 4x4. Séparation ya Wande bakaba. Comprendre peut-être likambo ekoya mwana bato moke boye alingi kaka mambo koyemba, tozalaki na biso kaka wana, mais ti Wenge ezopanzana, nous on était là. Biso ozalaki bana poto, ba Willie Onja, ba Olivier Mirali, bamotu na nga moko bokika bamala le légendaire, bato nyonso wana, bagiju mayela, bapupu Chilombo, bajo bofasa, bato nyonso baalaki oyo ata Wenge ezo Séparation Wenge 4x4 esalaka ndenge? Donc na esalaka biso mpo omona bavie wana place moko yango esala biso bien moko ya kosakana te. Boki ba bachiki, boki elanda bawenge, boki etala bamibili wana bana mike, esala biso malade. Tobondela tata te, bokokabwana boye te. Bato ebele esala bango mabe ya kosakana te. So ezalaka nde baréseau sociaux eza lelo nde tomona mpena bafilme na bafilme balali bamakale kale. Mais chef, pardon. Pardon, nyana bakisaka na eloko chief alobi po kinkama ngai makambo. Donc séparation Wenge, oui, nga moka nde baba quelque part le malheur est bon, esala mabe, esala bien. Epesa bino baboulot. Mais oui, ndenge Wenge kaba yango lelo biso yango bameko lelo. Toyango mpe donc biso toza baboulot mpo bavie na baa bagrand, mais bamusicien mosusu bovandika, boza na jeune musicien moko peut-être awuti pa ya Wera, awuti pa JP, avie biso bajoski bawumela na baoketia azwa na bapete. Donc il faut kozala na confiance ya bato oyo. Patience. Patience wana, patience. Omoni kaka, ah, master na bino afinali eza kosala orchestre nesimbi na orchestre ekutula mosunga banda oyemba danger koleka ye, mais makambo wana ekipaka te, eza étoile na ye. Patience ezangaka nde bayaya. Donc patience. Badépart ekomi trop na bisika. Ekomi trop. Somoni kaka moninga asali asali mwa mikomba na bi nga kutu nde na bogar koleka ye mpo na musique congolaise, bachanteur badi na bogar nde baza trop. Bapo de fer, bapo de fer. Tie balok soki oyemba na babiso badeko, eza bablague te. Nga na déféra tous les chanteurs oyo batika na à part bavie nanga bagile Kibens, bamusicien papa chéri, baza bavie oyo na respectaka te, oyo bamikolo. Les reste batikali wana, oyo na maison mère, oyo na orchestre oyo Wenge ya nani, babeta babeta guitare, baya toyembayemba na bango, toyeba soki Moto bango bulo eza te. Baorchestre wana nyonso ese daya nango koyemba eza nde na tono blage kutu te. Dans maison mère, BCBG, koyemba misa te, koyemba eza nde. Te, nalobi BCBG te, BCBG eza na bagrand. Bon, plus que maison mère, alors BCBG eleki maison mère selon yo? Te, nalobi teke eleki maison mère, batutu balongwa te, moto azala. Biso baza wana bachanteur. Bachanteur toyebi bango te, neti mpe nga mpe. Arnold Basele bapesa makambo. Neti nga nayebi na ngai ye te, nga nayebi ye te na ndenge pene ya pire boule, na ndenge na esprit mabe te, mpo nga namona na kotami na Wenge. Ozaka clair, ok, na maison mère bachanteur baka actualité te na. Nayebi bango te, nayebi ka Mr Monicolel. Akota bafere kola. Ye nde nayebi ye, po ye nde na image wana. Le reste wana otikali wana. Abundabunda kaka. Na masa nanga Diego, nayebi mpe so abwakaka. Diego azali. Bana na ye bakende tona. Donc badeleste wana tuka na ndenge ya mabe te. Est-ce que na BCBG bazali bapesaka makambo? So na BCBG nayebi bango, nazalaka na bango, bagilles Kibes, bagidel wana baza ba grand frère par rapport à moi, nazalaka na bango, donc yango nayebi bango ndenge mpena ya mabe te, ndenge yango naoloba nga naza grand, naza chanteur, non ochek ochek na libaya nayembi bato basepeli. Ouais, toi, quand on voyage, pas ça, mon boss, tu dis fois dans les mignons nobles. Ah, quand moi voyage, ça la moins bien encore. Voyage ne va pas moi Moi, les femmes voyage. Quel des shops, des shops olympiques, olympiques, les contre-maîtres, quel des shops. Yeah. Voyage, onini okosalanga boye? Voyage, yokotika tata na susie, désespoir na kati ya motema ye, soki likambo nani akokonsole? Tuna Meje Kanuse ndenge azangaki MC Panda kaka mpona voyage. Marie France Eshu azangaka Bea e kaka mpona voyage. Tuna Jano Kano ndenge azangaki sa batini kaka mpona voyage. Mpepo ekomata, masuwa ekotiola ye, eh, eh, motema mawa, motema mawa etieli mofila ye, motema mawa e Doris Ebongo ye, motema mawa e Jeti Malu. Tuna tuna e tunaka ye, tuna papa, ah, ah, ah. Tuna ye ye eh. Kende na aéroport ya Njili mpe na biche Ngobila na Roissy e mpe na Zaventem o omona ndenge voyage elelisaka bato mawa na motema. Mokolo Chanda David Mukendi akendaka Mokonzi. Mawa na motema o jeti maludon nandolela ati lobi talaka. Ah, maboko na chef. Sentir maka ya boulot ezali pisama lomoni boulot babitona to na mosala vraiment eza président. En tout cas, merci koformer basoldat boye, koencadre basoldat makasi boye. En tout cas, esalinga bien la esike na wenge soko ye ma chanteur, soit chanteur baje anze anze eza te quoi. Ah, moto Oasis, charge Oasis. L'homme de Oasis, l'homme de Oasis. Grand journaliste, nayebi ke na opesa bino mwa morceau ya clip, hein. Il faut botia na émission po bana poto basentir. Yeah, il faut kota. Et puis lokola mpenaki bolandaka mpe biso jour na répétition, image ozwaki mpe, faut botia po bamona mosala nini osalama. Mais nalinga na remercier quoi. Mpona bambote na bato. Nalinga na remercier po en tout cas Willy Tamunzi azalaka mimi pembe na Chantal. Nabosani te mama Jenia Pendek, mama na Glace, mama nayebi ke ekoli ezoya, nazozela mama Jenia Pendek, mama na Glace. Chiko Kotika, ntango natie ye moko acomprendre. Chiko Kotika ye moko ayebi déjà, naozelaka yaya yo moko noyebisaka artiste no, naozela Chiko Kotika ye alatisaka mpena, alatisaka bière moko ya makasi. Chiko Kotika, nabosani te Jeti Malu bazwaka mokano na kanda te. Fredi Kimbembe wana bina DJ biso moto asala Chiffre sept. Chiffre 7 kota ya baétats-unis kuna. Fredi Kimbembe, les grands jogo, les grands jogo. Cyril Ah, Makanaki. Makanaki. Aigle, aigle, aigle. Les grands jogo na yo oyebi. Makanaki. Grand jogo oyebi kaka Amérique azozela makambo ndongo oyebelaka. Donc sans oublier Sarah Mukendi, nabosani te ye moko vraiment, Gedo Kayembe wana na famille Mukendi, Mama Dina Pende, Chris Mata Texas, Jeti Malu, donc Fredi Kimbe Amelia Dembo azalaka na Ngola. Message soki ezalaka ke non, mon vieux Willy Kinyangi oyo ya mama Nicole, mon vieux Kadi Kadima oyo ya pene ya mama Tatiana mpe naozela. Donc nalingi mpenaki car wana evaka na nsima bay ya bino ya mwana, donc kitoko. Numéro de contact, moto Ah, oui, oui. akoki compte Numéro- Facebook na yo. Oui, numéro de contact mini ezali obetika 00243 89 75 46. Okoti na YouTube mingi mingi obeti obeti pièce contre pièce obi obeti Adolphe Dominguez officiel ozwi pièce euh, contre pièce banzela mosusu eza wana esika bayembi baya Ison Gare Centrale esika bayembi bashada David Mokende Mokonzi esika bayembi ah, mwana poto mwana poto mwana États-Unis eh, nani Thierry Mofila donc pote Thierry Mofila ah na lelo fort alata kitoko eh, bato ya mbongo afro tie mofila donc eh, botélécharge bachant donc eh, merci na chadar david mokeni mokonzi ye moto asali lelo po tozalaka nde toza merci bye merci beaucoup tozali na chef chef baremerciement na bato nyonso basoutenir yo. Ouais, na remercier Yaison Gare Centrale et tout ce qu'il faut pour na nga monter pour la musicien. Yaison Gare Centrale le boss, toza na mabele na ye. Toza na Gare Centrale 3, donc j'ai ebele ba Gare Centrale. Napesi mbote na mista na nga Olivier Ibonja, Olivier Mirali papa na Mathias. Napesi mbote na Coton Tsumbu, euh, Alain Moué de Bilbao. Napesi mbote na Thierry Mbala. Napesi mbote na Bibi Mbala, chéri mo kitoko kaka na Italie. Euh, donc euh, mama yo oyebi makambo outi oleka donc zala makasi bokola ba petit Bibi Mbala donc bisous ya trop. Napesi na États-Unis wana Shadrack David Mukeli Oasis Thierry Mofila nabosani yo te donc euh, Suzy Kongolo Mibeko mère osolola te ndenge kaka tosololaki wana Diedoka Yembe Daniel David Sarah Mukendi Joël Mukendi bato nyonso tout oyo balingaka Nico Disquins na Afrique du Sud nabosani te Fata Sibala euh, Pati Ngumbi Papi Ngumbi donc boza ebele bamista na nga donc euh, Pepe Kai Soso Eleli donc boyebi ke masta na biso action tokufa donc euh, pe ya son âme donc eza na bino kaka merci. Numéro de contact, numéro de contact, plus 243 89 87 82 ozwi deko distance nabosani te charlie sasa na brésil masala nga tisikoka malatisaka kaka bato na boma wana donc nakende baturquie bachine yaka na bilamba latisaka bango kaka merci. Ouais, merci, Robert Ezali. Eh, te famille famille moko esoutenaka nga makasi na nabosana bango esa mabe makasi famille kisakisa naomona zelo kisakisa na belgique na mwasi na ye patricia kisakisa wajo kisakisa na autriche mitterrand kisakisa mpo nasukisa nasukiselaka émission place oyo sara lomami oyo ya pembe kitoko bye. Ouais, toza toclôture na la bouche autorisée ya mouvement olobela mouvement aza maboko pesela kisama zwela ngai na préfère oleka koto na ngai moko toclôture mono esala bien ozi ye mbanga eleka trop donc sankara wenge tona voilà la bouche autorisée katokeka bongo mais sankara collègue nanga molobeli Non, s'il vous Pourquoi plaît, sankara s'il dérange vous yo plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Soki obandi boye nakotema na kemba. Mais laka pa na biso ya solo. Likolo kemba. Nga navandaka na bachanta David Mukendi Mokonzi. Yeah. S'il vous plaît, donc euh, soki mpe toyi tovandi na gare centrale. Bakoma olinga yango te Te, kombo nini? sankara de kuta Kombo nini? porte la maison asala comme oyo osala. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Euh, donc je crois que le patron par excellence, euh, c'est bien vous, Shadrach David Mukendi. Donc, euh, ban États-Unis, bazozela, bazwa ba programme oyo ya biso ya wenge tonya tonya wenge tolobela ba biscuit. Ouais, molobeli ya mouvement tonatoni kota alo musique ndeko mokende respect eza lisusu te baleki bango make bagonga motu na age na mwana bango make moto akobota ye totalaki tomonaki musicien moko jeune leader innoss'B apesa makambo mpe na musique ya Congo. Olobi nini? Jeune leader apesa makambo bato bapesa makambo na tina na niveau ya président Adolphe wana papa na ye sikoyo na bagissement na ye na télévision alobaki ke bato basila oyo baprésident Adolphe basila batalama te esalaki oyo nde ntake molobeli. Vraiment, donc, euh, je ne suis pas là pour parler de X ou Y, mais peut-être recatifier tout celui qui, l'a, qui, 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 qui déroute à côté. Donc, il faut garder la bande. Hein? Euh, donc, euh, ezalaka nango kaka likambo ya éducation de base premièrement. Donc, euh, je dirais en guise de conclusion, na soki bozomona lelo babiloko ya bongo ezosala nini parce que eza éducation de base parce que moto aza bien instruit moto ayebi ke ntango adolphe wana azoyemba na 68 baomeme na chauffeur na mindele na poto peut-être ye kutu bandola te pampers kutu ezalaka nao te na époque wana ezalaka soki banini na mboka na goma ayebi biso donc on peut pas hein, c'est juste que ko faire voir que bato bacomprenaka bacrédible bacomprenaka baresponsable bacomprenaka te il y a des musiciens, il y a des leaders et des groupuscules. Donc ndeti ye Kombo wana otangi, kombo wana okotanga yango te parce que nazwa pandémie ya corona pamba awa. Donc eza kaka likambo ya éducation, sans blague, sans vous mentir. Eza vraiment na bato oyo balandaka biso, oyo vraiment, donc bamama ebele, basi mokili mobimba, sœur na nga Ali, sœur na ngai vraiment Chantal Ilanga Kimora na Londres, balingaka bacomportement bongo te. Donc ozomeka ndeti papa oyo ana bana lokola Stéphane Bonja. Soki ozokende na baqualité bavie wana, okoma ocomparer baleader na baqualité bavie e bawenge wana ebandaka, est-ce que la vie ezalaka? Non, même pas. Je vous pose la question. Merci na le boss ya Ison Gare Centrale. Merci na ya Pichu des fois na les mignons nobles, le boss babimutaka badollar sans calcul. Et merci na Olympia Ken de Shop, le vrai contremaître. Pourquoi pas na Credo Molema, biso ya mokonzi ya Yale Mbuzi. Et merci na Dabi Kula, balobi basoldat ya président Yale Mpiana. Voilà, merci à tous et à toutes de nous avoir suivis. Nous sommes pratiquement à la fin de cette émission. Restez branchés, abonnez-vous massivement. Et nakokoshita te sana apesa bamerci na baye nyonso ya ngai. Là, je vois Yannick Contrôle, mon pote. Pourquoi pas na ya Magali Bokungu Dola eloko pamba. Merci na Pavodi Lendo, balobi fille de chance de charge à Luanda. Et merci na Magali Bokungu, la patronne. Pourquoi pas na Organtika, garçon mondialiste. Merci na Cristiano Amoni Mbonzo, mon pote depuis Luanda. Merci na Guylaine Mbokoso, la fille qui dérange les jaloux et les jalouses en dehors de quelque part. Guylaine Mbokoso de mwana bombi. Et merci na Galor Poto double crochet, babiso mona président acoustique à match. Galor double crochet, Galor Poto na Poto. Et merci à mon grand frère Borgui Mavinga, pourquoi pas à mon oncle Dissan André Mavinga, charge à fonctionnaire. Et merci à Déborah Mamboubou, la perle noire, hein. Déborah Mamboubou, la perle noire, la fille qui dérange. Balobi pe sous charge à Luanda. Et pourquoi pas na Pedro Masevi, la Poto na Poto Mondoi, balobi le boss, balobi Lamelo Kopamba, Pedro Masevi, la Poto na Poto. William Monzo, merci. Na William Monzo, moto de moi, William Monzo, merci infiniment pour tout. Et na Sandra na Nzambi ba beauté, la star, hein. Na Sandra pesa makambo, merci na Credo Molema, merci na Trésor Tigo, Mokonzi, AC Trésor, et merci na baye nyonso ya ngai. Charlie MC Mawoso, merci à ma maman biologique, à maman Evelyne Landou, merci à mon papa Anissé Matondo, mon papa David Mongol, ma grande sœur propre du sang Glody Bongol, et mon petit frère David Matende, ma petite sœur Rihanna Matende, Karen Matende, et les cadets de la famille Ricky Matende, bah, moi, la paix, ça m'a moi, sage à Timba, quoi. Restez branchés, abonnez-vous massivement, Recette TV, Makambo. Ah, ça raté, il y a l'engele kaka, ah, ouais. Pour me retrouver na Facebook, peut toujours na Pedro Man la bouche autorisée, Instagram, mais Pedro la bouche. Mon numéro de téléphone, ça va bye écran. Merci. Donc, prochainement, bye.